Naloba na bino dejà que Koffi Olomide aza na biloko misatu oyo akoki jamais kolinga kozanga yango bomoi na ye mobimba. Eloko ya liboso ezali Aliya, eloko ya mibale ezali Didi Stone, eloko ya misatu ezali Fally Ipupa. Nayebisa bino bongo pona nini? Nga naza analyste, nayebaka comportement ya moto vis à vis na eloko oyo alingi. Na sociologie babengi yango methode d'activite sociale, c'est-à-dire etude de comportement et de valeur. Alors naza moto oyo nakengelaka moto. Tala kaka Koffi Olomide, il faut aloba ke banda abanda masolo ya basi nanu muasi moko abenga ye bebe te, moto ya liboso abengi ye bebe ezali Cindy Le Coeur. C'est gravissime. Bongo sikoyo na Aliya babandaki kobota ndenge nini? Banda kokanga miso Koffi tia kaka tia Didi Stone, Koffi tia Del Pirlo, Koffi tia tia na Saint James, bazomonana te. Bipoinpoin ezalaki te. Mbebo o mbebo, litama o litama, tolo o tolo ezalaki te, ezalaki kaka Aliya, Koffi yaka kanga miso tia non. Nga nako croire na Koffi te. Aliya pe soki okengeli ye azali mwasi moko alingi humour mingi. C'est pour cela alingaki Koffi Olomide parce que une femme qui aime l'humour alingaka kaka mobali oyo pe azali humoriste. Aza na maloba ya sukali, aza na maloba kitoko parce que mwasi nyonso alingaka bisika kimia eyali. Mwasi nyonso alingaka koseka soki aza liboso ya mobali na ye. Alors biloko nyonso wana na Aliya ezalaki te. Aliya azalaki kaka moto ya kanda, ah, moi je ne crois pas. Toke côté Didi Stone, la fille ya papa parce que Koffi Olomide bana mingi oyo ya ye ya basi abokola te. Tobayi na minou tina oyo awutaki kolakisa biso ya senegalaise abokola te la seule mwana oyo abokoli oyo biso nyonso toyebi ezali Didi Stone. Didi Stone Nike ndenge ye moko aprononsaka yango nga maestro wuwu lelilelelele a maestro wuwu Didi Stone Nike Nike wana bayembela Didi Stone ntango abotami parce que balobaki kaka akende kobotama na hôpital militaire de Paris oyo tobengaka hôpital américaine bisika Didi Stone abotamaki. Alors ntango babeti remix ya ndombolo oyo ewutaki na BCBG avec concepteur na yango ye moko Tutu Kaluji, Koffi alobi ah, nga mpe na wenge ebomi nga, nani akoya kosalela nga eloko oyo? Mboshi aye kosalela yango, mais atondaki kaka te na oyo ya Mboshi. Ndombolo ya soin mama lele anga yo I love you so much ndombolo ya basere bamuya ya tete kazadia ye ah. Ndombolo popopop ndombolo a ndombolo ndombolo ya Didi Didi Stone oyo ya Nike Nike I love you so much. Donc biloko wana nyonso eyaki ba concept ya ye moko Koffi par rapport ya bolingo azalaki nango na mwana na ye. Soki toyebi Didi Stone ezali par rapport ya tata na ye. Donc bolingo nyonso wana ezalaki na Koffi akoki ko perdre yango te te ndenge wana te. Bo mokola libala nani akosimba Didi Stone bo akende kopesa ye na maboko ya mobali na ye? Nani akolata kazaka? Koffi to moto mosusu? Ah namoni ekozala oh, tonton de ah, na ah, yokasi yo tonton de tonton Koffi ano kotikela yo kazaka ya likwela ah, tika biloko pampamba wana di mwana ye te eh, makila na ye moko menga na ye moko mokolo pene ya likwela boye ya Didi Stone Koffi aloba bo lokola tokabwana na mama na ye tonton de tonton zwa loboka mwana na ngai kende kopesa yango na famille ya mobali kazaka ya tata yo zwa ah! O kazaka likwela mama munuyi kimbundi alikwela mama munuyi simbanga na loboko ma mama eh, bino, bino, ta bino bosakanaka na makambo yango bomona yango kaka lokola pete moko oye kaka boye na pete osali na yo eloko te eloba nango peti na ngai ye inos b na pete kaka boye yo pe bapesa yo ah tika biloko ya pampamba wana tika biloko ya pampamba wana tata na ye azali tata na ye azali tata ya didison azali singa ya famille ebendanaka ekatanaka te masuwa te kufa na yango ndenge nini libongo etikalaka libongo ezali bana wana masuwa ezali aliya masuwa te kufa ndenge nini libongo etikalaka masuwa ekokufaka libongo ekotikalaka ngai na libongo naleli yo mbole o oh, oh, mama yoyo masuwa ekufa me libongo ezali libongo ezali bana wana Masuwa nyonso ya sika ekoya ekosema wana. Nayebi te soki Alia akotika Cindy akosema na libongo na ye ke badidison bader pilo bakomobenga benga Cindy ma Cindy mama. Ah, moye esimba te. Koffi alukaka méthode mosusu. Koffi aluka méthode mosusu mpo na Fally Ipupa. Nayebisa bino ke un jour Koffi ye moko akotinda moto aboma moto, parce que Fally Ipupa aza mwana na ye musicalement parlant mpe affectionnement parlant. Fally Ipupa aza mwana oyo Koffi ye moko acubaki mbeli. Nalobi bien, Fally Ipupa azali mwana oyo Koffi ye moko acubaki mbeli na mokongo. Koffi alingaki kozwa Ferre te, akokotia na kati ya Quartier Latin, mpo Fally azalaki tout mpo na ye. Fally était tout, Fally était tout. Même bababia basuzuki bandimaki ke Fally azala chef d'équipe, parce que Fally ayaki na un plus. Surtout nasepelaka Fally Ipupa ntango ayaki na danse oyo ya makasi wana, Buro Mpela azoluka leka ye, azokoka te. Mantimba nkolele oya mantimba nkolele siama siata muna kuna ntiamina nkolele ntiama, ah, adodorokododorokodo nkolele, ah! Fally, mama na nga, mwana mobali wana no azalaki na mabina. Nayebi te, luketo anga komokanga singa moko boye ondire ya bakati mbila. Mikolo azobinaka na singa moko na luketo, eh. Fally akoyi mokati mbila to nini? Koffi un jour akoya kozongisa amour wana ya Fally. Akoki koperdre yango boye te. Aperdre mingi, aperdre mingi Koffi, pas seulement baninga mais y compris famille. Alors Koffi akoki koaccepter eloko ya ndenge wana lisusu te. Okomona koboma moto. Fally yaka, Fally mwana nga Fally ya be kutu lifa, donc arenversaka kombo Fally lifa, ah, lifa, ah, lifa Fally. Fally ye moko kutu azobeta airways na kati ya palais na ye. Fally na guitare azobeta airways. Ye mpe Fally azalaka na posa ya père na ye, mais sikoyo eloko ekaboli bango na kati wana, moko azokoka kobandela moninga te. Fally na palais na ye mpenza boye azobeta airways, azobeta airways tum tutum turudumbu tututum turudumbu. Fally azobeta, Fally azobeta airways, Fally ko toujours mo azwi guitare boye, alinga abeta nini na Nat Ketchup boye, atalaka kpa rythme yango ekoti Tchernobyl. Oh, Fally mo abi, oh, mais nzembo, nzembo ondire nayebi yango, tutumpomdo tundorodumbom toto tumborodumbom toto maloba otoyokanaki pin lune de miel otolakanaki pararara. Oh, ye moko Fally Ipupa comprendre te. Oh, mais boro ekesi ekoti yo mesana nango biloko yango oyo oyokaka yango wana, biloko oyoki, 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 okanisi olemba yango, Azobeta mpenza, oh, oh, akoti mpenza na Tchernobyl ko. Fally akotaka na biloko ebele, omona, ah, ya mopawa alingi alongola boye, trop tard, Trop tard. Ouh, midi ekoki ngoya ye. Ouh, midi ekoki ngoya ye. Bamvama likolo table biso batapasi se kolela. Fally Ipupa rythme wana, trois temps wana azoya nango wana eza airways te. Bon, natiki bino kaka na posa.